Que Dieu bénisse sa parole. Lèvons-nous et nous prions. Polo Azamalam. Il est tellement merveilleux. Azam pensa malam mingi kolek. Nous allons prier pendant 10 minutes. Envers de la vie, je ne manquerai de rien. Chantons Alléluia. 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 Chantons Alléluia.
Papa Nabiso, Souka Penza, pour là-bas. Alors c'est mon frère Nayo, je vais prier pour nos enfants de l'église. Papa, tu veux prier? Papa, tu peux te remercier la parole, la nuance de Nabiso. Tu as dit chaque chose à son temps. Moi, tu es cookie, tu dois bon parce que tu as dit, tu as comme un beau copain battu de Sonayo. Il y a un mot aussi, mais le mot de bon Zelayo, au Pessa qui me saute dans la semaine. Notre honorable déjà au nom. Je vais m'apprendre la mission au rêve qu'à la mort. So la belle li maka lobi maka lande maka. Deuxième fois la bengi maka lobi maka les oba. Les obangisa. Maka landema. Maka les o. Yami Sadou. So la bengi président Oreb. Faut ça on a signe. So la bengi président Oreb ozong ici Kolo Mabele, Kolo Mabele, Kolo Mabele. Président Oreb Kalambote. Nyatiango bayo kango. Match de jeu bandaki bango ba na retard. Alors, c'est bien. Merci. Merci. Primo, on a remercié le bon Dieu par sa grâce à permettre à ce que Bisona Bino, tout le monde en a mokolo alelo. Et segundo, on a remercié l'homme de Dieu. N'enga permettre à ce que Toyo Bako Sangana Katina Oyesika. C'est mon papa, mais l'église est appelée à l'institution. Amen. Alors, la troisième position, on a remercié l'homme Ouazali Mateur, parce qu'il y a un amateur spirituel. L'homme que vous voyez, le révérend pasteur Aaron. L'homme au retour de la parole véritable de Dieu. Alors, nous avons la deuxième mateur.
nakolakisa ye na balolenge moko boye ye aza mentor moko politique nasepela parce que soko omoni otali mobali okumisi nzambe ce qui est bien en étant professeur na faculté ya économie mais aza lisusu na taille économique. C'est vraiment tellement rocambolesque que mirobolante. Yo zalana mentor lokola moto yo na lingi na présenter biso. Juste en télé makaka poto pesa yembote. Bona tamaki ya solo aza mwana biso mabele peto yambie suna esengo. Tango bomona papa Oreb adondwaka to président Oreb yebaki na simane za na mentor moko ya makasi. Soki to zalaka ba intouchable côté wana makambo oyo yebaki mentor moko ya makasi. Non c'est Platon to benga yo baka tango no hotel le misaye. Mon ballon à lèvres sous-calé. Le professeur Papi Fernand Kimwanga, le professeur des professeurs, le président national de l'EBC, Yende Papa. Abunde la commune Oyoyo. Alors, Nafuna, tout ça là siège 12. Mais moi je sais que Makala Pamba, Torigo Bimisa déjà député national. Est-ce que Nanéo Toyambé toi assurer chambre la parlement? Tobeti Maboko Makas pour le professeur, le président. Merci, cher honorable. Vous pouvez s'asseoir. Nakata Kisasa, tous appels à mon conjo, Oyazo Kamba, Lingomba, Nabiso, Tobengi, na Combo, ya DBC. Merci, président. Et Nalungoana, Nazan, Baravoma, Rol, Nayete. Animoni, Saravoma, Petit. Mais Azam Motomoko, une femme forte. Yamaka Salenda, maman Moko sociale, maman Moko Banebele. Yazali la présidente de la fédération de la Funa. Il s'agit bien de maman Marceline Bouanga. Bisso. Tozan Mokonzi Mosusu Ouazali chargé des stratégies na niveau. Bon, message est clair et simple. La Bissonion sont dit histoire ya commune la Bisso. Makala est la commune depuis 1968 que Makala est la commune. Mais vous constaterez que Makala, avec sa grandeur, il y a plus ou moins 244 rues. Mais avancement est zalaté. Et nous étions le seul jeune, topé groupe de jeunes, autres pour défendre pour l'intérêt de la commune à Bisso. Plusieurs fois, Makambeta li tracasserie, arrestation arbitraire, atrocité policière. À chaque instant, nous allons toujours Kobunda pour lutter contre les méfaits qui déranger la population de Yamakala. Et tant que nous allons défendre la population, nous allons qui va politicien. Nous allons qui va tout cas Asbel, ONG. Mais dans tous ces élites, nous allons menacer plusieurs fois. Oyo bayebi, nous avons même massage pour défendre les communes au Yamakala.
le fait que totambolaka na mototé matoria l'homme de Dieu molimo ezape makasi ko sala jeté babeka masasa bu pourtant o bayebi baza ebele a ozomona cicatrice ezala balle réelle pour nous défendre intérêt car ya commune makala kombo ya injustice surtout makambo bikanga kanga na commune ya makala na salisa ba marche oyo etalama na ba chaîne nyonso tuna ya libanda mboka na commune ya makala o bayebi bazawe biele tozala ba politicien te mais tozala toujours na souci ya défendre o ezali population na biso ya makala 3 ans passés nous avons une initiative ya kokota kati na politique pour toyeba ko défendre sous ba cause na biso malam na côté na politique avec l'idéologie du professeur que ça la création à partir de Bengi DBC dynamique pour le bien-être des Congolais. Mesdames et messieurs, Congo peut bonga, il faut que le bien-être de la population est là. Sans le bien-être, développement est zalaté. Yango moni que tobino to mema idéologie moko idéal ya sika na kat na politique ya moko na biso Congo. C'est-à-dire créer au sein de la société congolaise la notion du bien-être. Ce qui est bien-être de tous et vandisami et permettre à biso à ce que biso nyonso moyen tozanaba kowelena et kozalate. Mais comme toujours géré par rapport à ton moyen de les athées et la prochaine séance pour ça la conférence toromeka ko talisa sous la badu DBC na mosindo pena regroupement politique na biso. Mais le message on a au Kanisa que nous voulons cette fois-ci na commune à Makala depuis 1968 tilelo donc il y a 50 et quelques années. Et ça n'a pas c'est pour l'anniversaire, il y a 50e anniversaire, il y a commune à Makala. Un certain bourgmestre a salamé un studio, il peut-être au foot de la tête. Alors il a salé en salle de fête pour un mariage. Et à cause de cela, à Ménassa, pour les cas, Tina TV pour nous critiquer. Nous voulons que Makala ait avancé. Que jeunesse à Makala est la jeunesse considérée. Makala tous a kana ba kulunate, Makala peut tous ba intellectuel. Il y a autre l'unité prouver le contraire dans toutes les générations OEIA. Cette fois-ci avec la génération consciente. Tu as même Makala na niveau à l'écolo. Moyen tous à la complexer dans la commune mususu exacté. Parce qu'il y a biso moko ba chef to termiton qui va leader to même yango. Tous à la bokebi. Ba oye belé ba ko exposer. Ba mbongo na bango ba yibi. Mais base ya solonde maka makambo yaka na mbongo mais ya na base moko solide ya solo to teka makala te pour na lokoso peut-être il y a 2000 francs to pe pour na polo parce que avenir ya makala les autres dépendre na ngana yo il est temps ya koyeba aussi la chose moko utile pour l'avantage ya commune abiso. Nous sommes jeunes et nous voulons que cette fois-ci et le monde abiso nyonso to mema makala l'instabilité moko ya malonga. Alors nayaki aux églises nanga, je prie ici et belé bayebi et parti na biso tellement qu'ils ont parti mon chrétien to yevara toujours na soutien ya ba œuvre religieuse na ba différentes religieuses bien sûr to yeba bossa la assistance na biso parce que nous sommes la politique. Toyaki bongote na mokonzi nanga akolobane moke kaka juste pour na merci kaka pour nous gérer tant tous en rendez-vous et belé DBC na complicité ya ngai na mokonzi nanga le président Fernand toye na surprise moko pour netonga parole de vie lokola action de grâce nabi na biso toyaki tonga oyo tokengela na tali boye mokolo mosusu séminaire monter kuna toki micro kadanu ranger micro groupe kuna ka AVC koto le boye ingénieur asima ba le boye oni nezangi et donc XY na bi cette fois-ci église parole de vie to me kocha moi kimia na mambetali groupe électrogène
Ngaina président n'a toyé parole de vie groupe il y a 5 KVA. 5.5 KVA pour le tour de parole de vie. Sécurité, pour le même qui sont en repos, population, ma zaba témoin. Toi, ma promesse, cité, toi qui est libératé. Biso DBC en action toujours. Et deuxième chose, naye de Tali, mon colomoussou sur le vandi boye, de quoi bête à trou, à Silisi à lobby, à mon Congo. Nini, bon, dans la condition, hors parole, il vient à prêtre. Le quoi, biso va haut, il bat la taille. Non, il faut aussi ça m'a comme oyoyo. Ngai na complicité à président national Papi Kimwanga. To son budget complet ya batum oyoyo. Sécurité boye la vision population la ceux qui vont voter sur une activité, tant monter en terre. Et tu penses à qui? DBC toujours en action. Mon commissus Babenga Bisso, rapport rêve, Moïse a bangi tout temple. Tout ce qui va micro mon il y a un système à l'itoï. Sans fil à Kota à Wambula. Donc, Oezolo Babouye, Tatan Zambé Salissa. Et toucher DBC, DBC dit non, nous sommes des donneurs de solutions. Et un micro sans fil, il y a 200 mètres. Tu peux même dépasser 200 mètres. Il y a un en bas toujours. Et DBC toujours en action. Ingénieur Nabiso, mon collègue Ernios, on a mon yembi, on a tombo qui est baby. Raison nini. Oh, ce qui est coalisé. Ceux qui font ceux qui composent, ceux qui font qui sont commols. Yango yonyo sotoye na yango. Donc DBC solution toujours. DBC ceux qui vont voter. La maman sont au balandi biso. Mais na ebisa na ba la parole de vie. Quand au DBC a bakisi likolo, Torobanan premièrement n'a pas invité. Après de Torien à Bana, Yandak. Toyokani, hein? Si vous avez un côté pour un balobi ingeta. Problème était. On va bota bisoto telemi de pour na bango. Maputa, ils ont une pièce, on va 4 ya pour la maman Nyonso. Na sima de to sangisi nanga ye mwana yende kunaye to sali makambo oyoyo. Alors na sima to za mwashi na mwali papa pesa biso et ça la biso malam. En dehors ya wana DBC avec qui solo qui a on batia caro. Aye na action de grâce na ye na loba.
Congolais na mbongo. Congolais na mbongo. Oyo ngana memaki kaka. Mais makambo yo enveloppe akaki yo eza ya niveau na ngati. Parce que il faut ekende esika situation ebandaki. Donc ezozonga epa ya mokonzi. Mokonzi neni nga telema yene mutazo ya ine ngana memela ke kapa ya mokonzi ngome ma charge te. Na yango ngana lexi makambo epa ya mokonzi. Nde mokonzi azo telema. To beti sou maboko makasi. Voilà, on l'a dit. Molenge, Badeko, Kubadala. Papa professeur, Manda, pas souvent les noms, mais la pauvreté. Vraiment, au nom de toute l'Église, nous devons être visionnaires de cette Église. Vraiment, nous disons un grand merci. Et tout le monde a la Bible, il y a pas de nous sur la salle où là, on peut aller dans la santé, échouer. C'est pourquoi le monde a les combats qui ont été déclarés comme la Bible. Vie à comme nous allons et nous vous promettons notre soutien. Et ça va pas et ça va fou. Vraiment, et ça est la tête. Oui, on fait ça au côté de ce et c'est gagné tout le monde a porté et réussite. Et moi, on a gâté la vie. Et je vous assure que lorsque notre Dieu vous visitera, vous n'allez jamais oublier cette église. Que Dieu vous bénisse encore. Paix à son disciple. Nous voulons prier pour vous. Ok, Fukama, Pamboli, Ligomba Mobimba. Voilà. L'église Mobimba, tu as mis sur la mission. Et c'est quand vous allez prier pour le papa, le professeur. Oui, on a salé l'idée de un grand parti. Ce qui m'a
Yesu azali na bomoi. Na bandi d'abord kotonda merci na nkolo Yesu pour na opportunité apesi biso pour na kokota na tomba na ye. Et puis kopesa merci na papa ndenge andimi ke biso to ya kosanga na biso nyonso awa. Na pesi pe merci na ndeko Oreb fédéral ya Funa Mobimba ya parti na biso. Azande komoko ya bwanya, ya kimia, ya respect, ya mayele pe. C'est que ceux qui mutu azali na ngolu ya Nzambe banzela na ye ezalaka ya kofungwama. Ce qui est sûr, tozana biso na moment ya campagne te. Ndako Nzambe eza ndako ya koloba politique te. Pona koto sanzambo akela biso moyen toloba politique awa eza te. Mais eloko na kosenga bino eza kopesa bino merci. Merci na ndenge boyambi biso malamu ngai na équipe nanga mobimba. Tobanzi ke akei wana ekotikala na biso. Tozo pesa bino promesse. Parce que tozui déjà bénédiction à papa. Biso tondimelaka na malaba o ya Nzambe. C'est que toza déjà député. Tokozonga jour à proclamation. Dès que ba proclamer ba résultat. Litomba liboso tokoya eza parole. Tokoya na papa Oreb. Voilà. Bible lobby contribuer na royaume yankolo. C'est que tous les biso na ba pouvoir na noter, mais comme toye bibiso ananzambe que il faut contribuer na musala nkolo yango to sali oyo. Mais tous annoncer que d'ici le 20 ba mama nyonso ya Funa na direction ya mama Marceline toko sala distribution mosusu ya ba Maputa andere oraoyo. Mais tozo linga tolo baboye. So moni na statut na biso to koma parti na biso DBC za parti chrétien. Bon, biso to ndimelaka Yesu. Yango wana tozo tambola na ba église. Mais église biso tambola ba église nyonso te. To tambola église molimo ezali. Biso netinga boye na yebi makala na vanda makala na konya makala. Mais na kenda kotanga libanda. Mais église elongo na papa Oreb to bibi soto ya awa. N'y a rien pour rien.
c'est que Nzambe soki azosa likambo za mabungisi na ye. Et après wana le mois d'août tous organisé moi meeting na terrain ya Sosa. Wana za makambo balobaka na église te. Na kombo ya papa ou apesi biso chance ya koleka awa. Na kombo ya bandeko ba accompagner ngai. Na kombo ya papa Oreb na maman Marceline. Topesi bino merci ebele. Merci. Bonjour, monsieur le journaliste. D'abord, comme on a le professeur Papi Fernand Kimwanga et Yambo, Nazali, président national et dynamique pour le bien-être des Congolais, DBC Namoukousse, parti politique, il y a majorité présidentielle, Union Sacrée, et dans la 4, il y a regroupement ANB, à nous de bâtir le Congo, où ils ont dirigé na président Bernard Kayumba, na autorité morale de référence, Excellence Guy Loandomboyo. Donc, Bisso Nyonso, Tozana Sima, Guy Loandomboyo, je l'aime, Obabengaka Baleine. Déjà. Donc, il y a banda déjà que ça la makambouya social à peuple avant à côté de la politique. Boye bi fondation Widal. Boye bien très bien. Donc, Tozakuna, mais boye na biso na makala et ça parce que biso tozaba na makala. Biso tokanisi que il faut to sungape jeunesse na biso makala. Makala ezaka kandenge batu balobela ngote. Makala ba intellectuel bazali. Mais ngai moko naza intellectuel naza mwana makala. Professeur d'université. Donc naza mwana université mwana makala professeur ya université. Mais tokendaka libanda pona kotanga tozongi pe tokomi ba professeur mais lokola biso toza ba professeur il faut to encadrer ce que jeunesse pour que biloko nyonso batu balobaka ya mabe sur jeunesse ya makala to silisango jeunesse to créer misala. C'est pourquoi au moni DBC balobi bien-être des Congolais. Bien-être ça veut dire kotanga malamu, kovanda malamu, kozala soins de santé ya malamu, peut-être pourquoi pas ba mama babota ofele ndenge président de la République Fachi Beto alobi. Voilà pourquoi je dis ça. Bonjour. En plus, pour se présenter, en plus, c'est de l'autre moni. On me met les bisous, invité d'honneur. Invité d'honneur, Oyo Bala Makala, va s'attendre, Benate qui a coupé Koya. De l'eau visite, na Makala, na évité question na bisous Zaki. Dosé la nibé à Malam, Panabino. Parce que tout le monde a payé les baya, tout le monde a rappelé. Dosé la nibé. Et t'as que Bala Makala, base la nibé à Malam. Bon, merci. Premièrement, je suis le jeune notable de Makala, connu de tous. Oreb Kalambebi, président Oreb. Présence, il y a un grand leader, le professeur Ferdinand Koyana Anakatsa Makala, et Zelo Koya Sikate. Parfois parce que vive à Mobembo, paie travail. Et il y a un autre pensant que le lot, il faut aller à Mabélé à visiter Aye Libota. Donc les gens qui ont mboka mupayate mais mutu aye na mboka na ye wana village kotala yaye base na ye pe to sepela ki keza na etonga na Nzambe pour te rendre peu gloire na Nzambe na onyo sozo sala pona biso. Voilà un peu. Et par rapport à la question lobby et l'orni tozo zela baya. Non, biso toza bayate. Biso toza ba o baza. Tozaline basi bana baboti bayaya baleki bango tu baza na makala. Donc, tu colles liawa, tu tangues liawa, tu bottes liawa. Donc, tu as li basoso ba matembele yasi mandak. Donc, tu as battu oyo to bunda pona makala, tu as un l'autre côté.
De l'autre côté, nous faisons des grandes choses dans la commis et dans la jeunesse Yamakala. Mais pour que l'idéal est qu'il est plus loin, nous avons voulu à ce que toyeba ko kota na makambo oyo etali mai politique pour toyeba ko kendesika ba décision to mika nous ozwama pour toyeba ko défendre encore davantage population na biso Yamakala. Merci. Merci. Ok, ben, honorable Dindate Malembe. Merci beaucoup d'abord pour l'accueil. Sécurité déjà, vous n'êtes pas déjà derrière. Non, non, déjà, ma première déjà. Allô? Ça va bouer au cachet. C'est vraiment pas matique ce que je dis. La mode est montée à Yambo. Les Arabes, mon papa. Voilà, tu as un porte, le pan, on va dire, voilà, moi, on a